bonsoir na balandi nyonso ya Didi TV show. Mbote na balandi nyonso ya super mommy. Nekopesa ba merci nanga ebele makasi comme d'habitude na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth po yende mobateli pe mbombi na ngai. Nekopesa ba merci ebele na ba boni na ngai. Mes abonnés, I love you so much. I love you so much. Mes abonnés, na pesi nous ba merci ebele ba boni na ngai. Quand des super mom ya lubaka ba oyanga ya vrai ba oyanga ya solo po ya lukuta pe bazalaka mais ngai na yebike na channel nanga ba nyonso balikaka baza ya solo. Donc ba oyanga ya solo na pesi bino ba merci ebele na nyonso bozo sala ko like ba vidéo, ko commenter ba vidéo na ngai, ko partager ba vidéo na nga. Merci beaucoup. Nzambe alola amona bino, nzambe nanga apambola bino vraiment na o nyonso bozo sala po na œuvre oyo ekende liboso. Mes abonnés, na memeli bino nini lelo, numéro ya lelo super mommy amemi nini. Donc parlons un peu to solo la mokie ndenge za kaka na ndenge ya famille, to solo la kaka na ndenge ya bandeko. Donc to solo la kaka na esprit ya bien. Donc parlons un peu to solo la sans plus tarder. Photo le kambamo na lisolo na biso po nyonso tozo courir derrière ya temps to solo la lisolo na biso. Donc na vanda parce que to solo la côté le matin il faut super mommy avanda pour lisolo et les cas super bien ndenga lo bakaka. Donc c'est parti. Merci na ba o baza déjà wana. Merci na ba o baza déjà présent ou présente. Merci na binol babi. Merci na ba o bakoti déjà. Donc nzambe alola amona bino. Merci beaucoup la famille. Merci ba o balingaka. Ceux qui moi bakoningana ningani zali contenu ya bana na yeba pe ndenge nga moko nazo vandela vraiment pour bongisaka la caméra très bien pour ma ramener sur eleka super bien ndenge ezalaka kaka. Donc super mami aye amemeli biso nyonso parce que nga moko pende nazo loba nazo repartir na kati ya makambo o nazo loba. Super mami amemeli biso nini lelo, na memeli ba oyanga nini lelo. Parlons un peu parce que tu as kaka so moi di kamoro ba muki ezali, tu as kaka so conseil ezali, tu as kaka soki les sungi ezali ko sunga ba o ba ebite ba yeba pe lokola ba o ba yebi na ba biso to yebi pete to so kaka un plus biso nyonso elongo. Super mami nini lelo zaka likambo na Saint-Valentin. Saint-Valentin balobi Saint-Valentin de bonimboka, Saint-Valentin balobi nde makambo na potoi. Saint-Valentin makambo na kin écoute, n'en parlons pas. Partout monde entier ba yebi date oyo ya Saint-Valentin ndenge ezoyinda ba tout surtout basozela o bazelaka na journée ya Saint-Valentin. Bande konanga super momenda loba nini Saint-Valentin eza nango journée moko oyo baponaka kake batu ba célébrer journée ya bolingo parce que mokili na misala mana na bolingo nzambe moko bolingo. Donc bolingo eza nango na journée moko to eza spécial kaka pona ki o journée ya love, journée ya bolingo. Donc bolingo eza nango to botamaka na bolingo. Premier point na ndana loba na bolingo eza eloko moko to botamaka nango. So za mutu mo linga no batu o botama na eloko wana kati na yo. O botama dejo linga batu, o botama dejo sala batu bolamu. Donc bolingo eza no eloko te ki oze la jour à Saint-Valentin nde o lakisa soit mutu na yo, o lakisa camarade no, lakisa mobali na yo, lakisa mwasi na yo ke lelo journée ya bolingo zwa cadeau. Journée ya bolingo normalement na réalité ya makambo ezalaka te. Po bolingo to botama nango, bolingo ezalaka déjà na kati ya mutu. Donc mutu bolingo tika mutu bolingo. Mutu pa lingaka batu te, ana mutu bolingo te, ako tikalaka na ye mutu ya bolingo te.
Donc Saint-Valentin eza un jour ka to pona bato pe bana motema bolingo te balinga bato te jour à Saint-Valentin bako sala ngo na hypocrisie po alinga na ete ye abotama na ete po azala na motema wana ya kolinga. Bato belé na jour à Saint-Valentin ba pesa rabasi na mo ba cadeau mais cadeau wana eza ngona kata motema te akoya tomboli cadeau apesi ozo cadeau ya ngo mais cadeau wana eza ngo cadeau penza empoisonné disons kana loba eza cadeau moko ezo butaka na kati na ete parce que ayebi ne bolingo te alingaka na yepe mwasi ne penza malonga pété parce que eza ba couple pe bo vivre ensemble ko se ba mbule be me bolingo na kati ezala na mote eza ka ba sembla nde ezala na kati ya couple. Mais aujourd'hui, mon jour à Saint-Valentin, tala kabakata fleur aïe na moi kitisi. Ako tala bakado aïe na moi kitisi. Côté à moi si pe même. Bolingo ezala te. Alingani mobali te mais jour à cadeau et anini à Saint-Valentin. Bakado comme koya. Tala kabakata fleur, tala kabakata bakata minene oya niveau likolo wana. Bakomi ko sala d'échange, bakomi ko pesana. Comme si bolingo ezalaka nzoka bazoko sa bato oto kende restaurant tam suki bazoko sa pe bato te musuku bosala ba programme ya bino ya kobima tam susu pe omona bokosi na bino bana na bino bobimi bamoni mama ebana kuba tam susu bakokamu babi mais on va ki wapi botika kolakisa bana ta bolingo mo te ke bolingo na mama na papa mais jour à Saint-Valentin bana bakokamu babimi donc na ne moko donc parents bobima mbala moko. Donc, par an, bobima kamba la moto jour à Saint-Valentin, si bosse février, les qui n'ont qu'à bo. Hey! Bolingue keye choli, to c'est là on se na neo ikoya. Ce qu'a neo ane to comme du tout le 14 et sous allez. Baba ola ta pinki balati babongisi ba pinki. Baba ola ta ba rouge babongisi ba rouge. Baba ola ta donc mutu couleur na papa kuna to la ta ndenge mo concordance to la sabato. To ka ba photo to tcha na Facebook, to tcha na wapi, to tcha na ba story, to tcha bo. Tout là que ça va tout en tout cas bolingo là la nanda kwa na kati kuno mona elo te zero wana siko bande kona tozo kosa nani to kosa mutu mote balinga ka mikolo nyonso bolingo ezalaka chaque jour bolingo ba bota makana ngonde super mami alobi ba bota makana bolingo na kati no bota mina bolingo eloko na bazwara ngona moki ba msuke bazwa na bango na moki abando linga batu te mais au fur et à mesure azova na batu au fur et à mesure akutena mutu alingi apesi bolingo yebe omona a changer malembe akomi pe ko linga batu motema changer ye ya ça arrive pe mutu ko changer pe à partir ya mutu mususu mais mingi tozo mona bolingo lokuta bolingo une fois par année bolingo une fois par année des gens des années mobimba wana dans surtout l'équipe le 14 ti toko ma sous décembre ti na février année prochaine batu susu wa yesu na bolingo or te cadeau ba pesa ngo ernyo solingo pesa moto lingaka okoki na shop kabo pa bozo tambola nuke okoki na shop omoni t-shirt moi qui toko sombeli mobile no po lingaka omoni oyebi baguna yo sombeli t-shirt oyebi ezango Saint-Valentin te momeme les cadeaux surprendre au PC. Ezango jour à fête ya bolingote, ezango jour à Saint-Valentin te mo PC kara mutuna yo cadeau be mobali au PC moi sino cadeau memele parfum cher wa linga ka surprendre oye nango au PC cadeau. Ezaka te to zela Saint-Valentin bandi konanga parlons un peu na ba ile to lo bakaka mukeka sur to faire to éclaircir batuke bolingo ezango ka te ke jour à Saint-Valentin do sopi bolingo bolingo yana oka ateke par année mbala moko ndo laksi mobile noto mwasi laksi oto mobile laksi mwasi no bolingo na année par année mbala moko kaka na jour à Saint-Valentin bolingo ezana ngo fwe vanda ka soko za marié bolingo vanda na kati ndako na no bolala na bola muka na ngo kopesa mwasi kopesa mobile cadeau fo kopesa na ona tanyo so yo kopesa okutende loko boyeba no yi mobile na ngalinga loko bokosombele cadeau na ye na tanyo so tupo yo se prendre mutu opesi ezaka ateki ba cadeau a kilo wana penza e ya kaka jour à Saint-Valentin mona tala cadeau kutuko kozoko kata obima hoteleki kilo po ba mobile ndima po moi ça ndima po memela ki cadeau jour ka ya Saint-Valentin ok toi na ba fête belé toi na ba surprise plutôt belé basi musu ba bota ko moi mobile ta fleur à l'été l'hôpital
ata cadeau te to boy na biso te tamso amso peza ignorance tamso omona ayebaka na été a kosala ndenge nini mosa obota yebi te ba memela mosi cadeau bi basondela ki cadeau na ndenge ya traverser ba moment difficile et tout mais mi ba biso tamso mona azani na posa azani na mbongo ko sala mo tamso ignorance ayebaka te ayebi nete ke so mosa boti au fond memeli moi fleur en hôpital moi cadeau ayebi na été mi ba ibele ba yebi surtout na poto to yebi biso nyoso mais omona ayebi mais ani na motema bolingo wana te aomona kaka mwasi esalama nango kaka abota ayeninga bana na ndako mayeli teke pasi oyo mwasi alekisaka wana ezomérite ata mwa geste mokie kaka emekta mo eloko mwa mokie kaka mpo esepelisa mpe motu ke en tout cas vraiment bakonsidere ngai en tout cas vraiment balingaka ngai amobali wana bolingo na nga mais ebele bayebaka yango te azovivre kaka na kisoda bon azozela kaka le 14 ali pouf aye na fleur na monene wana fleur ozo utala motema te akoya pouf aye na bakado na ye kaka le 14 ndeko mama bamimaka kado kaka le 14 te o ndeko papa bamimaka kado kaka le 14 te o bapia mwasi kado aire nyonso mokili donc aire nyonso komemela mwasi kado aire nyonso komemela mobali kado journée eza journée spéciale mpona et donc oui eza na journée ya remise ya bakado tosala yango kaka lisusu mais eza te ki kaka yango kaka tokanga journée wana mpo opesa mwasi no kado fo ozela le 14 février mpo opesa mobali no kado fo ozela kaka jour ya Saint Valentin non eloko wana tolongola na mitu na biso tolongola na mitu na biso la famille tolongola yango mpenza vraiment oyo supermani azoloba na ye nabongisa caméra nazoloba na ngai vraiment ya lokuta te eza pe apprendre ou à laisser nde naloba kaka zwa soki olingi kozwa soki oboyi vraiment otikeli baoyo bakozwa bazwa je pense c'est bien nabongisi caméra na biso ebandeli kotengama la famille kaka nde supermami alobi tolakisaka baninga bolingo te kaka mokolo wana kaka nde eyindaka mokolo wana kaka nde journée oyo biso nyonso tu toyebi non tomeka kochanger tomeka penza kochanger moke esunga biso makasi koyede biso makasi so tochanger comportement wana babi bolingo ememi ngambo na Saint Valentin bamama na ngai toza ba malamu bamama na nga toza ba malamu bapapa na nga toza ba malamu toyeba kolinga baninga s'il vous plaît I beg you toyeba kolinga baninga bolingo eza ngo likambo ya hypocrisie te parce que so osala ngo na ndenge ya hypocrisie ebongana nango pete ekoyeba na bien ke oyo azokosa eyebana nango ke oyo azokosa na azolinga ni moninga te na kati ya motema na ye tozaka ba malamu toyeba kolinga baninga tozo continuer kaka tozaka na débat na biso wana kaka tozo continuer supermami ya biso tozo continuer kati tokosisa kaka na masolo ya bolingo eza eloko mpe toteya na bana na biso mpe bayeba kaka bolingo bayebaka ndenge ya kolingana bayeba ndenge ya kolingana sœur na frère na ye na ndenge ya ndako parce que bolingo mingi bato ebele baza lelo baza vraiment na amour envers basi na bango te peut-être eza makambo baviva na bavi na bango baviva makambo ebele na bavi na bango yango sikoyo elongola bango mpe bolingo envers basi na bango makambo amona ata mosu anyokwama na vi banyokola nyokola ata mosu maratre na ye anyokola ye omona ye komema ngo sikoyo na kati ya libala amimio na kati ya foyer akomonyokola mwasi na ye omona bolingo eza lisusu te azomona kaka oyo avivaka wana neti mpe eza nango mpe possible asala yango mpe mwasi na ye donc bamosusu eza nango bongo eza bamosusu abotama na ye kaka motema mabe abotama na ye kaka motema mo mpena bolingo eza te aza na bolingo moko ya lokuta azolakisa bato ke alingaka bato me na kati na fond motema ne bolingo eza te na mobali nekuta mosu bolingo eza te sikoyo moto ya modele wana na mobali ne aza na bolingo te sikoyo na bakamarade oyo oza na bolingo bakamarade ndeni parce que mobali ovandi na ndako oza na bolingo ne te
mobali pe moi sovane na ndako za na bolingo na ete siko omuntu ko mokosa ba camarade ko na lingi bino mingi ngaza naza muta bolingo na linga ba camarade mingi ma copine my friend boy my best friend boy lokuta ozo kosa parce que na ndako na okuna nanu okoki ata nanu kosisa makamanda ko muto olinga no kutu mwasi note olinga no kutu mobali note siko ya kosa ba tuki o na muta bolingo na linga ba camarade mingi na sona vana camarade mona kabona na camarade ote na sababu ozo mi pesa ba cacher bele ya lokuta mais oza muta bolingo te mais nzambe alingi biso to lingana amour du prochain linga moninga na ndenge ozo komi linga yo moko malgré za eloko moko pasi penza po mpeta linga penza na mokili ya lelo po to linga peta baninga ndenge tomi linga biso moko en tout cas vraiment soki eloko wana ekozangisa baninga lola ekozangisaka biso lola en tout cas bato ebele tokozanga lola po na eloko wana po mutu moko te na sa moi po alinga moninga lokola azomilinga ye moko kende na sombi mwa nini na ngai mwa perruque na ngai nasombela pe moninga na ton tolinga na ndalinga moninga na ndenge na milinga nga moko non eloko wana so yango nde kokotisa biso lola la famille ebele tokozanga lola po na eloko wana bolingo eza te mensonge ekoti ntina kati ya l'église na biso mensonge ekoti ntina ki ya amitié mensonge ekoti ntina bacouple lokuta moto azolakisa mpenza bofase mosusu mpenza obi alinganga me na kati ya motema nde motema balobi sanduku kaka nzambe motu ayebi motema motu eza sanduku omona mpe bato abomona jour yango ya Saint Valentin oyo komona nde sikoyo jour ya Saint Valentin ndenge sikoyo bakoza bango basomba baflere baniveau likolo baflere minene makasi wana intimidation mpo aya nango na couple boninga santi mpena flere oyo pene ezomérite oyo pena bolingo bamemeninga ya monene bakarte wana ya minene wana yango nde bamema sikoyo mpona koya kointimide couple aintimide mwasi na eke aza na bolingo makasi na milama s'il vous plaît la famille alakisa mpenza ke ye nde aza moto ya bolingo alakisa mpenza ke ye nde mpenza bolingo ne leki ya bato nyonso to ya mokili. Ça fait très mal la famille, ça fait vraiment très mal. Soki tozolinga na lokuta mabe makasi soki tolinga na lokuta pardon il faut la sa face na omba parce que Bible ezoloba na biso kaka il faut kozala tiède te plutôt soki oza chaud oza froid okolakisa te face mbala moko yo ozala tiède te po nzambe alingi bato baza batiède te lakisa position na omba mo bayebe ko oyo aza moto so ayetoli moto azoya o so malili azoya ki oza na kati wana bazo comprendre yo te bato bongo ayo memelanga bolingo moto bongo memelanga bolingo oza ya bolingo lokuta ya amour vrai te eza amour fort eza ba musuku tu bana ni mo kutu mona linga bango te mutu nyonso alinga mwana yo mona kake ata cadeau pesa mwana ni cadeau eza problème ata na Noël bapara musu po apesa mwana cadeau likambo po apesa kaka mwana cadeau abimisa ata 50 wasombela mwana cadeau amona ko azobwaka po alokola ata 100 euros susu mwana 5 cadeau 100 euros omona ko likambo akomokosa mwana bolingo eza te tina mwana na moko kanga motema osombele cadeau oyo ye alingi siko moto abongo ke libanda oyo olingaka bato te na ndako moko bolingo eza te na bakamarade moko bolingo ya olukani na bakamarade no na ndako moko tolakisaka te lo moto ya bolingo omilinga yo moko kaka yo moko omilinga yo moko olingaka no bato te yo moto moderne nini mais jour à Saint-Valentin cadeau yo omemela mobali cadeau oyo omemela mwasi bato bakokama babi eza nde ya oyinda kuna ya mabe makasi na famille mabe makasi totika kokosa baninga tolingaka bango totika kokosa mibali tolingaka bango totika kokosa basi na biso oyo nalingaka yo mais na motema ozokosa na yo
Soko olinga mutu linga na yo mutu chaque jour na tongo na midi na poko bolingo tambola na image ya mwasi na ozo tambola na image ya mobali na onde yango bolingo. Wa le 14 février o eza lokuta mingi eza ngo bolingo te eza fête ya bolingo to boyi te mais eza na ka jour wana soki eleki to le 15 le 16 allez to bosa to zo zela ka tia ne wana biso to célébrer suka jour à Saint-Valentin et changement ba cadeau to sala nka jour wana na obomba na sombeli parfum kaka jour à Saint-Valentin et bon sko temps na nyonso to wana ata moi ça na parfum te ko choqué o te que moi ça na parfum te moi c'est bon ya l'équipe moi sur la parfum moi bon sombela à l'occasion de rien on sombeli pe moto yo zo zela ka Saint-Valentin so ikoki ale pour papa ye wana ina mukado munene wana Jona bolingo kusena ngai na muta bolingo bomini kusena ngai na lingaka nini kuse o mingi na circussion o bomona ngo na ba video na ngai nyasa dans jour à Saint-Valentin pe elandinga lisusu yango kaka donc ngalinga na ngai super daddy to changer pardon to tika journée to comme ça grave te que ça journée kaka ya couper ça na bakado oui il faut payer ça parce que ça journée to célébrer sous bolingo et payer ça mo cadeau faut payer ça m'obligé mais ça te que kaka lelo so que leki na mukaka makamba feta mo leki et payer ça mi leki ale to bossa ni peto c'est la sous année wana pour to payer ça sous bakado to zo zela ka année wana donc une fois na copine mo na tanga ko monote na tanga ko monote copine na ngana isinga be Babi boni bino ba toki kuna na poto babi ba non moi na efongo la nga porte na toki kuna na poto ba shop kangi na ba Saint-Valentin bosuka wapi ndenge nini ba cadeau bosomba wapi bona boy babi non biso vraiment tout cas nga ma cadeau ata vraiment epesa mina monter les 14 na yebi ki epesa mana kaka mais et là, on te déranger au bachot bakangi au babilo bakangi au cadeau en espèce pesa la kana au cadeau en espèce pesa la carte et la carte donc bakangi ba carte bakangi ba espèce te donc en espèce pe na pose cadeau bakangi pe place so ba fleur te ba nini donc nazara ko na moté ni ayebi singa ibongo hanga kunde naza akuti kunana ba kana ba bana ba nyungo na ngada jaza na nyungo na ngada de Saint-Valentin ngana bi ma copine de Saint-Valentin deni ya tu wana pesa nga te turo yo e koma kwa mi bale fa sangi sa on sa pesa ma na kamu nga bindi kuna nga bina na ko loba on émission seki kapi ai so lobo lobi na est-ce que za kanga moko eza participer mawa nyongo ya cadeau ya Saint-Valentin sko ngela kisa sikoyo elingela kisa ke apesa mwasi ni cadeau te. Parce que si on a joué à Saint-Valentin, on a nyongo ya ne wana. Moi ça so lo sangsana oyo tozo ya février oyo. Eza kwa de cadeau wana nyongo ya ne wana. Donc c'est que ngelo baki na Noël o pesa kite. Na journée de la femme o pesa kate. Na ba fête bébé to zalanga nango pesa kate. Oyo sikoyo. Oh my god, oh my god, oh my god. To changer ils ont simple changement ils simple changement ils ont facile ce qui monte alingi pour changer so lingo changer ils ont facile facile easy pour changer comportement dans ma vie au côté na wa malamu pour esunga yo esunga couple na yo esunga environnement na yo esunga sikovandi esunga amitié na yo pour bolingo babi ezanyonso mutazangi bolingo amona nzambe te. Mutazangi bolingo akomona na nzambe te la famille donc bolingo eleki nyonso tozala bato bolingo ya vrai tozala bato bolingo ya solo tango olinga mutu amour vrai ya lokuta te ko aza wana so so lingo zelo omupa mutu wana olakisi bolingo tango apesi eloko wana ozongi face na yo donc tozala pena bato bolingo na ndenge ya solo tolingana na ba camarade to lingana na mibali na biso na basi na biso na ndinga solo to linga bana na biso na ndinga solo to linga ba famille na biso na ndinga solo to milinga pe lisusu ya solo parce que biso moko pe numéro 1 eza biso moko to milinga pe na ndenge ya solo la famille ezala bien makasi to mito zela kaka te Saint-Valentin ye à départ bolingo komi na mino ka bato
tokolata pinki bimi, tokolata ko rouge bimi, tokolata vert, tokolata moyo, tokolata pembe de bimi. Non, bolingo fe zalaka na kati ya mutu. Bolingo fe zalaka. So ozana ngoto olukaka penzo luki olinzambe sala na grâce na lingaka bato. Parce que pour soso mona eza ngo yete. Eza loko moko ka izaka kati na yina kaka bato. Ato sala loko te dans les vides bo azo inayo. Au sala eloko te loba mabe na été kaka ye moko keto, disons c'est ça le mot keto. Donc amuta keto. Donc ato sala comme madame pa na iswa ka ekaka. Au sala comme bois que l'opéra ba fleur qui en tout cas tu as bien parlé et l'autre comme les cas qui super bien en tout cas félicitations pa na ye eza vraiment eloko moko et puis madame no connaît difficilement parce que azam tu ya keto ne to baba batamangala to baka eza keto. Donc, ce que je évolue, je sale keto. Si ma camion est bien, et je sale keto. Si mon lati bien, et je choqué, et je sale keto. Et ça m'a bien, mutabongo azani mutabolingote. Mutabongo akolingara na camarade na été, mutabongo tamsuke na libala na azosa ni basambla na mariage na alingi na epé tamsu partenaire na été, bavanda na moka papa c'est pili sabapi pour ba moni pe marié, pour ba moni pe ki azan mobile na ndako na fond ya motema ne bolingo ezate. Bolingo pe za trafic d'influence te soko moni bato ndo la kisi bato na lingaka mobali na ngai na lingaka boyo komi ko simba mobali na yo komi ko non non ça se passe e banda na ndako makam nyoso o to sala raté soki ça on libande za hypocrisie o sala on ka yo moko kaka pe mutam so mo pe bato ba o pe kate. Mais si on sala on a c'est naturellement, on sala partout, pas de problème. Mais si on monte à battre, comme on l'a dit, battre, bien nga biso battre bolingo, biso battre aboy. Non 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 non, on a un mot. Oh nzamba oluke la biso biso ba na nzambe, nzamba oluke la biso amour vrai. Nzamba oluke la biso amour vrai bolingo ya solo bolingo faut mais uta kati ya motema, nde ya nzamba zo luka to za na poto gagner lola, poto zo bele la butu na mo. Tokokende na lola il faut tokota pe lola ngo parce que lola pe zo senga lisumu te pona komona bokonza likolo sans tâche ya lisumu. Que Dieu nous fasse grâce c'est sa facilité mais na ngolo nzambe tokokoma super mami ya kana eka kana un plus na ye ya koloba na oyo alingi azwa na lobango kaka prendre ou à laisser. Donc tout ça on a kaka otali eloko mutu atali ta muso apesi ya sache vidéo na ye moko boye atie moi conseil na ye moko allez bato tout ça on a kaka pona juger ya sala bon ya sala bon est-ce que ça rappelle mutu bolingo est-ce que bon donc ngata na oloba di campagne na ozo part na ocha biso nyonso parce que tant na oloba ba bitango tie musapi bo o mususu moko ezongeli yo tango zo pesa conseil yo moko pesa na kati ya conseil wana yo moko pezwa un plus na kati ya conseil wana parce que tant yo obimisi yango ka te pona oede baninga yo tika na mabe tango obimisi eloko bongo lobi na baninga oede baninga yo pe ture oya yo pe leçon yo moko pe luka changement na kati ya oyo obimisi po baninga pe bazwa yango. Donc disons tout ça la raka te pona pesa baninga conseil biso mo plutôt za ba exemplaire biso mo plutôt yeba oyo to so bimisa na minoko na biso. Donc super moi misoka zo loba en tout cas bo tenir regarder ayaka na a te po ya kotuka mutu channel nanga eza nango channel te ya ba bêtise eza nango channel te ya ba mbwakela pona bato eza nango channel te ke yaka koluka ba problème. Donc moi je parle na loba kaka oyo Saint-Esprit atinda nga na loba kaka oyo nzambi donc oyo nakanisaka na mutu nanga na ye pe na partager na baninga na ngai ezalaka te ke na yaka nazokanela mutu na lobi non lelo pe nazola lele pongi na obima na kokende kolobela non ça c'est pas moi. Wana vraiment ils ont super mété. Wana ils ont ngate tout va bien avec Jésus. Moi je marche avec mon Dieu. Na tchaka ye liboso, na tchaka ye le devant ya nyonso nga na salaka. Donc na ko télématé na bi lelo nga na ke kana moto lelo nazo calculer na ba émission na nga. Non. Na ko salaka mo ata mokolo moko te. Je parle o yaka na motu na nga na lobi non na kende na sunga motu moko.
nayaka nanga kosunga te ke o population mobimbo moto nyonso ta atala kaka oyo kaka kokutana kaka na émission nanga atali mpe baoyo babengaka nga merci beaucoup na baoyo bobengaka nga vraiment baoyo babengaka nga mpo basala nga baremorke baoyo babengaka nga mpe bayebisa nga babi non super mama memoni oyo olobaki vraiment ezalaki capital tala place tala place vraiment nazopartage bino à cœur nalingi bino super bien na oyo bozosala so nalobi mpe eloko moko keza mpenza bongo te nasepelaka makasi na baoyo babengaka ngai merci nzambe ya lola apambola bino vraiment ndenge bobengaka ngai mpona kosala nga baremarke soki nalobi oyo ezali yango te parce que naza motu nazoloba na machine te eza monoko nde ezoloba libaku mpe kokozala nakokotutisa motu mpe libaku en tout cas botenir nga rivière te ndenge nalobaka chaque fois tozala kaka bolingo ezala tozala kaka na bolingo tolinga na biso tolinga bandeko na biso tolinga bakamarade na biso tozala baraciste te tolinga vraiment na mot vrai na bandako na biso tolinga mibali na biso na mot vrai kaka jour ya Saint Valentin te nde bolingo ebima tolinga bango na ndenge ya solo papa na ngai bolinga mpe nani basi na bino na bolingo ya solo ezaka te jour ya Saint Valentin nde kotombola fleur ya kilo oya kolakisa mama ke yango na memeli bolingo na ngai yango na memi te papa amonaka bolingo chaque jour mama amonaka bolingo chaque jour alangoki na ntongo amoni bolingo naovivre na bolingo parce que c'est l'amour ntango bovandi bato mibale déjà bino mibale nzambe suka asangisi bino mibale eza deya bolingo ezala te ke eza ya kopanzana jour ka ya Saint Valentin alepa eye kosangana wana eza vrai amour te wana eza faux la famille eza faux makasi faux amour toluka tochanger tokotia vraiment vrai amour na kati ya bandako na biso tokotia vrai amour na kati ya bacouple na biso namela mai mwa ngongo sec ndenge ezalaka kaka moite sorry yango wana donc toke nango bongo toape na début ya année na toaka na ba février oyo nyonso ekoko changer c'est encore possible ya ko changer c'est encore possible ya kobosana oyo nyonso ntango mosusu osala baninga na yo osala mobali na yo osala mwasi na yo ya kobosana yango ya kotourne page ya mabe ekocreye page mpenza kocreye bolingo kocreye mpenza eloko ya sika na kati ya couple na yo kocreye eloko ya sika na kati ya ndako na yo bolingo moko ya vrai donc bolingo ya janvier ti décembre bolingo ya banda bobala na ti mokolo jésus christ akozonga donc bolingo mpenza oyo ezanga suka yango nde tozoluka na mabala na biso yango nde tozoluka na bacouple na biso tozoluka yango na bandako na biso tozoluka yango na bavie ya bana na biso tozoluka yango na bavie na bavie ya amitié na biso na baninga na biso tozoluka yango vraiment soki toza nango ekosunga biso makasi tokotambola mpe na kobanga nzambe parce que so raisonne kaka nzambe ye moko bolingo nzambe alingi bolingo en tout cas ozela yango na jour ya Saint Valentin te ozela yango te okocélébrer jour ya Saint Valentin mais okozela te ke nazelaka Saint Valentin mpo napesa moninga cadeau napesa mama na mwasi na nga cadeau ou soit napesa mobali na nga cadeau obanda opesa ye na temps nyonso oyo okokutana nango selon moyen na yo soki eza nango kaka ata bombo ya pamba soki eza nango kaka ata sengle ya pamba t-shirt ya pamba soki eza nango ata eloko moko ya simple déodorant ekosala vraiment papa super bien ekosala pe mama super bien eke s'attendre te waye kaka bopa zwa oyo ya yo déodorant na yo zwa oyo kaka nde omoni boye o cadeau na yo ekosala ye super bien la famille donc nazopesa kaka conseil nayebi ke eza na motu moko kaka mpe akozwa un plus ya lelo akozwa yango parce que biso nyonso toyebaka te ezalanga mpe nde naza awa nayebi mpe te nayoka mpe kaka conseil ya mikolo nayokaka baconseil nazaka bien nayokaka nde bomona nga nayokaka conseil vraiment so moto oyebisanga mpenza apesanga conseil nayokaka makasi shala mama I love you so much my mommy
na pesi wa gros bisous place ozwami. Mélanie Kibango, ma maman d'amour, I love you so much. Place ozwami na pesi wa gros bisous. Donc étant on a boaki batuana, Mayaya li passe à Chilou Patricia. Donc I love you so much. Maman Eli Lushima de moi-même. I love you so much. Na pesi bango ba gros bisous. Donc tant on a lobby bongo na profiter ko boaka ba kombo wana ya eve madembo de moi-même. Donc na boaki mo batuana donc conseil bazwara mon kaka donc ba yebi ke super moi mi tangu tolobela ka so tozo calculer na likambo mo nga sala boye mbala moko ayokaka amuto yoka super moi mi amuto yoka ebele soko pese conseil ayokaka na ye en tout cas azwaka na yokaka na conseil ya bato ya mikolo na yokaka azali kaka na moi muke ya ko partager na baki lelo parlons un peu na baki tukoloba kaka mukie kaka pona makambo etali Saint-Valentin bato bazozwa na ndenge mususu bazozwa na bandenge mususu mais eza pe ndenge wana o bato mususu bazozwela mote mais eza pe na bato ebele bayebi yango vraiment na ndenge ya normal ke eza na nko jour ya célébrer mais eza te ke jour wana kaka nde bolingo emonana na miso bato te bolingo eza mikolo nyonso bolingo tobotamaka nango nde nalobaki donc bolingo eza nango eloko te ke ya jour ka le 14 ekomama ke jour wana tolingana te kaka jour ya Saint-Valentin nde tokobimisa bolingo na biso non bongo te bao bayebaka te boyeba kaka ke bolingo babotamaka nango yango tomona momona bana mono bana babundaka nyonso mona moko ana bolingo moningo to ya botama banda za mona moki banda za mona moki abanda olingaka kobunda so moto leki bwakagi elongi banda obunda donc bolingo amour compassion babotamaka nango soko ozangi yango botami nango te faut créer yango siko na bonzambe ntango ozobonde ozoluka nzambe pesanga bolingo nzambe tia bolingo kati nanga nzambe tia bolingo kati nanga ozobenga yango pe Saint-Esprit akomemelo amour akomemelo amour akomemelo bafruit na ye nyonso oyo ekoya ekosala yo ndenge oyo kolingela donc bolingo na bonzambe basengaka yango soko ozangi yango mais soko obotama nango sangisi yango suna bonzambe omunu bandolingaka bato alingaka bato ezalaka bien basenga superman mpa nanga bolingo ezali nango na vivaka na kati ya bolingo naza na bolingo na bana bolingo ezali na super adadi bolingo ezali pa na biso vraiment bolingo eza nango donc oyo tozoloba wana ka nazoloba mpe nga mo parce nakoko milongola teke naza danger nayebi mingi nazoloba kaka po il faut tolobaka kaka tose complétaka kaka tolobaka kaka po biso mpe toyeba oyo tokoki koyeba te mais en tout cas vraiment super mamani na bolingo eza nango ya monene ezali donc bolingo eza nango na ndako oyo toluka bandako na biso bolingo ezala vraiment motu mpe aye mopaya ye mpena osenti mpenga na yo il y a l'amour ici il y a l'amour vraiment ici na profite kopesa ba bonne fête na ngai ba bonne fête ya Saint-Valentin parce que tokofete ata oyo afetaka te ezaka jour kaka balobi Saint-Valentin na profite kopesa ba couple nyonso ba bonne fête ya Saint-Valentin ba couple nyonso tu na pesi so na bina bando tanga bakombo awa en tout cas tokolala awa na pesi ba couple nyonso balingaka super momi ba bonne fête na bango ya Saint-Valentin na pesi pe ba single bao babali na nte bao bazana ba fiancé bango na ba fiancé na bango ba bonne fête ya Saint-Valentin nzambe en tout cas vraiment akosaposa mitema na bino tibo kende ko balana na debi kaka nde boza wana na bolingo super mami alobi bolingo leki nyonso donc bosolo la bolingo yeba mobali okotani na mariage mobali ayeba mwasi okotani na mariage donc super mami alobi bolingo nde makambo donc so bolingani te na debi boyeba bokosa bato ozokosa bato dès le début kaka nde boana fiançailles wana oyo azolanda aza ana fiancé donc c'est le moment ya koyeba mutu non c'est le moment ya kolinga mutu oyo ozolinga omema na ye na mariage donc c'est un peu ça oyo nazalaki nango mpona partager na baoyo ngai na journée ya lelo likambo ya bolingo babotamaka nango bolingo bazaka nango bazwaka yango na bonzambe bolingo
basenga ka Saint-Esprit akoyelo ba fruit na yenyo surtout akoyelo pe bolingo na kati. Donc la famille, on est ensemble. Hein? Merci na ba onyeso bazananga na ligne. Vraiment, je vous love so much. Merci Nzambalola mon abino. Merci bino bozaka on a kaka toujours pour ngai vraiment en tout cas nazo manquer ba mo ya koloba mais tout va bien Nzambe alola pambola bino na kolekisa ba ton na bino oyo bino bolekisaka pona kopesa litoi na bino na super mami aloba boyoka en tout cas Nzambe wana amona bino Nzambe apambola bino la justice de Dieu. Donc que Dieu vous bénisse tous. La justice, je vous love so much. Ba oyanga ya solo, ba oyanga ya vrai bomiye bibino moko hein. Ba oyanga ya solo, na lingi bino mingi, ba bonne fête Saint-Valentin, bonne fête Saint-Valentin. Na ba oyo nyonso ya super mami, donc super mami ya bien meme bino kaka. Ushonaye ya love hein. Ushonanga oyo zolakisa bolingo. Donc bolingo to lingana na amour frère to lingana ndenga solo. Soko linga super mami na ndenga solo te, linga na ndenga solo po ya za mwa ngabete ye alinga ka batu na ndenge ya solo. Yesu ka lingi openda kopesa openda motema na ndenga solo alingi yo. Malgré Nzambe ye moko ayebi mais chez moi il y a l'amour hein. Chez moi il y a l'amour. Donc dakanga e yambaka batu na bolingo ya solo. Nzambe apambola bino nyo surtout oyo bolandaki ngai. Nzambe amona bino. Nzambe azana mabota na bino. Nzambe atia bolingo kati ya mabota na bino na kati ya bana na bino. En tout cas parce que bolingo eleki nyonso bolingo oyo azangi bolingo amona lola te. Pourquoi tozanga bolingo lobi to perdre lola o tozoluka lelo tozoluka tozo jeûner pona lola tozo jeûner po to mona to kende to mona lola ngo to kaka na sango mais siko to lekisa temps na biso na kimotema mabe to bebisa temps na biso na manque amour lobi kuna tozangela yango lola la famille. Soko kansika point wana lobi mutazangi bolingo komona lola te nde lobi Nzambe na ngapesa amour okomosinga ona prière oko jeûner kutu pona amour parce que Nzambe lobi azangi bolingo amona lola te. Alors to sala tout to sala effort que tozala na bolingo po to kende komona bokonzi ya likolo eza vraiment très capital trop même tozala bato ya bolingo. Tolinga Nzambe, tolinga batu, tolinga ba prochain na biso ndenge tozo milinga biso moko super mami lobi bolingo. Amour is number 1. Numéro 1 na vie na biso c'est l'amour. Donc Saint-Valentin eza nango journée, Saint-Valentin eza nango jour ba amoureux, ba amoureuse, ba remise ya ba cadeau, to pesa na ba cadeau, mais ezala ka te jour wana nde bolingo ezala na mitema batu, ezala te ke jour wana kaka nde batu balingana ka non, to lingana ata Saint-Valentin ezala te. Après Saint-Valentin bolingo continue ezala kaka na mitema ya ba maman, na mitema ya ba papa, na mitema ya biso nyonso tout to yina te to linga kaka ndenge bozo pesa na bakado na Saint-Valentin ya année oyo 2021 ti to kokoma lisusu na oyo koya jour au jour to multiplier ka bolingo na pasi na biso na mibali na biso yango nde ekotinda biso to mona lola oyo to lukaka to mona Jésus Christ de Nazareth. Moke nazaki nango ya ko partager na ba oyanga yango wana. Happy Saint-Valentin. Ba fêtaka ngo. Happy Saint-Valentin. Donc bonne fête. Il y a Saint-Valentin na ba oyo ba fêtaka Saint-Valentin. Ba bonne fête na bino yango wana bo enjoy na mela mai. Bon enjoy. Fête ya ba mouré na ba moureuse. Bo enjoy yango vraiment. Nakomi nanga nasuka vraiment komi ko chiter nazo tala contenu ya temps na biso donc tozo courir derrière ngonga na moni penza et kei déjà donc super mami ko azaki na mokolo pona koloba asi ya lobi presque nyonso na lobi na ngai na yaki na bolingo nanga
naki na couche nanga ya love pona kolakisa ke bolingo eleki nyonso to lobeli kaka bolingo nga moko pe nazwa un plus biso nyonso tozwa un plus na kati ya video oyo po eza vraiment très capital très capital vraiment la famille nakomi nanga koshite nakomi nanga presque pe na suka ya show nanga vraiment oya kozwa azwi oya monika kozwa ta sa yebaki na ye super mama betelaka bao bayebi maboko nga kote na bajete nga soko yebi na yo osano makamba bien na obetelu maboko wa bravo na bao bayebi me bao bayebi te kamata un plus na yo zwa un plus na yo toza wana kaka mpona kose soutenir toza wana kaka mpona kose compléter oyebaki c'est bon oyebaki te ozwi un plus na yo ekosunga pe bana na yo parce que ntango ozozwa ngo ozozwa mpe yo moko te ozozwa ngo mpo okende sorry ozozwa ngo mpona okende mpe kopesa yango tan soit mpona pa bana na yo ou soit pa ya bakamarade na yo okende mpe kopesa yango quelque part parce que so ozwi yo moko obombi mabe mais ntango ozwi okei mpe osungi oyo mpe ayebaki te nzambe asepelaka bongo donc bravo na bao bayebi tokomi na biso na suka ya show na biso tomona lisusu mbala ya nsima restez branché sur my channel bokozalaka dessus te super mami aza wana kaka mpona bino restez branché oyo nanga sabona te abonnez-vous massivement ok ofini cloche na yo ya notification po okoka kozwa ba notification nyonso super mami atiaka na channel na ye il faut ofina vraiment cloche ya notification na yo mes abonnés vraiment abonnez-vous massivement boza welcome nde biso atolobaka boza welcome na channel nanga ana yambaka nanga mutu nyonso tu naza mama ya batu nyonso tu donc mami ya batu nyonso donc alingaka mami na linga babenganga mami donc boza welcome donc porte nanga ezalaka nango polele pona batu nyonso tu baya kokota boya koyoka pe oyo super mami amemaka boya koyoka boya kotala belubu oyo super mami amemelaka ba oyo ye vraiment nalingi bino mingi na chite nanga na chite nakomi na suka ya show na ngai wana tomonani mbala ya nsima ya solo tolinga na bolingo ya vrai amour nde nzambe alingi vrai amour nde yango nde ekotisa biso na lola en tout cas vraiment nakosi nanga te nakosi te mama naoloba ya solo tolingana ndenga solo tolingana mpona Saint Valentin te tolingana mpona bolingo ya solo bolingo ya nzambe alingi tolingana ndenga solo la famille. I love you so much naoloba kaka po bolingo nde balobi makambo babi bolingo nde makambo donc Saint Valentin koleka nango mais bolingo continue pour Saint Valentin ekoleka pour tenir nga rigueur te na o na soloba pour eza bongo c'est comme ça babi bolingo nde makambo tolingana ndenge ya solo na ba couple na biso tolingana ndenge ya solo na ba foyer na biso na bana na biso tolinga bango na ndenge ya solo tolinga ba camarades na biso na ndenge ya solo la famille nazokosa te o super mami azoloba kaka I love you so much mes abonnés ba oyanga ya solo nalingi bino mingi donc tozolobela kaka masolo ya bolingo babi histoire d'amour masolo ya love donc tolobela nka poso tolobeli yango te nani ya kolobela parce que soki au fil que olobele loko donc ko boya koloba te ko kanga monoko te loba peut-être eza na moto moko angi azwa un plus na ye na kati ya lisolo oyo okobeta donc on est là c'est parti soko s'abonner te abonne-toi na channel na ngai cloche ya notification pour ozwaka ba élément nyonso. I love you so much ba oyanga nalingi bino mingi na bolingo ya solo super mami love you so much. I love you Mayaya d'amour Patricia Ndonga la famille. Abonnez-vous. I love you so much mes abonnés. I love you so much ba oyanga ya solo. I love you so much ma famille. I love you so much ba amoureux na ba amoureuse. I love you so much. Tout le monde ni bala sima
Love you. Bye.